Mbote na balandi nyonso balandaka Mama Odile Music Officiel TV. Mama Odile Music Officiel TV ayeli bino lisolo o eza monde entier mobimba. Oyo bayebi malgré bolimbisi mpona voir santé ezotungisa mwa moke la grippe bachangement ya climat bokoyoka ndenge tokoloba bamessage na biso nalingi bopartage video bolike bokommente bosuka kaka na page ya YouTube toke na page ya Facebook Odile Music Officiel TV bokozala jamais desi mwana na bino yaya na bino leki na bino mama leki na bino koko na bino donc aye lisusu mpona kokitisa eloko ya motuya na kati mingi ya mabala ya bakomite nazo mingi bakongolais na bakongolaise. Papa oyo aza na likolo na lisolo ya papa oyo mwasi na ye a réclamé ça fait 4 ans papa na kabengami na kombo ya bokomona ba audio tokotiela bino bokomona ye mpe aza na pays ya France azana makambu ya minene ozo ninge kabula ye na mwasi na ye ba papa na ba mama rapport na kati ya mbetu ezalaka ya mutu ya mingi ba mama soki papa zo telema na mbetu te fo mama ozala toujours éveillé soki pe mama zo komisa papa te epusaka mwasi akende place ya mabe rapport sexuel eza péché te eza lisumu te yo soko ngoni ke papa na kotelema peut-être olalaka ye na position makolo likolo mutu na se faut que je la méthode en plus bimela mingi ya banzoto ya papa ezo détruit banzoto tozala ndeko na biso ya mwasi a réclamé ça fait 4 ans abota na mobali na ye bakushaka na ye te mobali akoma kolala na salon mwasi akoma kolala na chambre mwasi azwa punition ya kotala bafoto ya porno akotisaka misaki na sexe na ye pour se sentir à l'aise. Mais tant qu'il y a marié, sikoyo maman na papa, moi ça comme na niveau wana, azaka kana kata libala tromper libanda ti. Papa yo tele makati. Siko papa bongo, atele makana mbetu te. Alala ka mwasi na ye bien te. To be na ye nani. To ma papa akomisaka mwasi na ndenge mwasi alingi te. To be na ye nani. Boko yoka audio ndenge mwasi azo réclamer ba droit na ye ba vani na ye ça fait temps révélé ba boti déjà bana mais mwasi atikela ki etant akomi siko na posa abota bana mibali papa est ce vérité ezali te to ndenge nini parce que papa atelemaka lisusu te papa atelemaka te nzota papa elala kaka lokola biloko elali ya piyo nous avons le logo mais il faut garder que dans la libala rapport sur ce équipe soki maman comme ça on va le niveau T son bala monter on met T à que nous commence libana soki yo me maka tala oko sala nyoso na ndako mais rapport sur ce na mobile ya kelo mususu ba mususu akima mabala pour le loku wana tala niveau moi si wana lo réclamer ba droit na ye que mobali alala ka bien te il y a la punition na pasa la mobali atala ba photo ya prono pour sentir à l'aise faut côté misapi la sexe ya basi pour sentir à l'aise pour la nuit papa a tenu makate papa ko jusqu'au voir ta 5 minutes dans le mois ça été ata 2 minutes te papa wana alieni papa wana melini pour papa peut être on appelle bana kushana mosimo ko boy a memai puissance surtout wana siko eloko abongo ba mama siko mama zaka toujours na ko ba meilleur les personnes ka femme star je baptise ndako na yi est-ce que soko ju mobile libanda ezali sumu to ezali sumu te parce que moi si azo réclamer que mobile azo la bien te mobile ateli makati asali nyoso mo sa salaka akoma ko to pension ko senga na ba conseil pa ba to susu ko mobile na yi atelema mobali atelemaka te na bendi bino matoi ba mama na ba papa take boza na kati ya libala bon déjà rapport sexuel te technique eza moko ba mama na ba papa pona rapport sexuel eza na melo côté ko nyoko la mobali non mama so mona ki peut-être méthode ezalaki te sur la méthode baleki meza nango mai ya pompe eza nango
laissa mobali dans l'énergie pour ma père dans l'énergie mobali pour tellement ezalaka te makamusu ate à l'église pour la soni soki biso ça bien ngote eza passe mingi yo mobali na bana bukarese te mobali na ndiko simota mikro mabele te mobali na ndiko simota na sama kolote ale bana ba coach avec quel niveau wana ata mabili batita makota na mai so alinga ba tisa matala ani msaka matala yango bili bakenda bon sentiment za la kate to nengeni bande konanga eloko ya se e moma libala e bokisa pe libala donc na mtozo ba moma sona mombala kama ça qui c'est façon de vivre technique na mbetu musala cuisine te moi ça nemi na ye alebe ngo vérité que mobala sala ke nyonso asombele mapango soki na kisasa asombele lipango na poto asombele mituka aza na nyonso to mwasi azalaka nango meloko yo kabula ina mobali njota mobali telemaka te alembi na condition wana akomi koluka moyen akende kosenga divorce mpona nini aluka mobali ya kokomisa ye na niveau wana surtout bandeko tozobana na baage ba 25 ba 26 ans ba 26 ans bolimbisa bamama bokeba na bimelamela take boza na génération na mwasi na yo ekara 2 à 3 ans faut éviter bimelamela bakita mata wana ndongo wana bankoro wana ezoluka problème nzota bato ozomona mobali aleka koro le premier temps doit pas passer rapport na mwasi na ye faut la tala nzeta nkoro faut mela kita mata mpona nini lamba pondu tuta ngobi na liboka tia mai penze bele papa meli supu asokoli pena mai bien okati basuka mapeka na ese makolo yo moko senti ke to moke na mbetu pe groupe na mwasi na yo ekozala pourquoi poso la kata onka masoko mwasi na ye asentir à l'aise ese loko ya sonité ba mama eloko wana ebomo mabala ebongisa pe mabala kolingaka te mama bayesoka mama e tia eloko bona se mama e baka eloko bona se to papa e simba poma ni mase na sexe keba papa keba mama bichacha wana elembisaka mwasi biso pasi ezalaka mama ya malili na mosapo koto biso ya perte blanche ositoka yebi kozokouche na mobali na o lelo to oyeke lelo mpe eza nake po eloko wana ezalaka naturel ezalaka naturel mama motata yango na moto aza te bokokona mpe bosofe ye mama mpe alepa mama toke okoboya te parce que mobali na yo asengi yo tant que oza marié même mobali asengi yo na 6 heures na 4 ozo na droit kopesa ndenge opesaki biloko kolia ozo mpe na droit kopesa ye nzoto peut-être biso akonde omonaka yango lokola esclave eza esclave te bamama eza droit ya papa eza droit ya mama yo soki papa asengi eloko tika ngai nasalaki mosala mingi nalembi nasali mosatu mama eloko wana apekisa mutu eloko wana ekoboma mutu soki nzoto mobali etelemi po ekita bambeli mosusu wana nini soki nzoto na ye etelemi bamama akutana na mwasi na po asentir à l'aise baza bongo mingi baza bongo mosusu kaka nzoto na ye kaka moni kaka mwasi na ye mamoli so afezwi ye mama soki yo na toyi mama opimela papa to papa opimela mama aokende wapi ntango okende asali infidélité libanda omoti eza lisumu devant nzambe pourtant tobalanaka na kati ya libala tosutalaka mpo tosunga na kati ya bolingo yaka azalaka te yuma azalaka te eloko wana maître azalaka te lider mpo azalaka te yo ovekisaka mpe navekisaka sikotala niveau ndeko na so mwasi ozoreklame na tona cercle papa atrompa libanda akutana eloko ya mabe ebebisa sexe wana to bimelamela poko aza pete po mwasi aka pena sentir nga azwaka bapesa eloko ya mapomadi moko boye bolimbisi mpo na fois mosusu bapesi ye pomadi mpa motu moko bamasa yango na sexe po etelekisa ye epa mona yango kaka normal makambo mosusu tozomona yango mpe kaka na physique me fo koluka mpe longi na nzambe parce que makambo eza ebele bandeko na nga peta kozala couche na mwasi moko boye ayiba puissance na ye mwana kati ya ndako libala atelemaka eza te to mama ntango papa azolalaka kaka kati se mai ezalaka nango bamama okuta mbala mabe mbala milimo mabe po mbe so azalaka baserpa na se na bango basi mosusu azalaka lokola magogodo na se magogodo na se oke couche na mwasi mosusu boye ligogodo ya beni nyonso ya yo atire okomi lokola libuluma nsengele mbala kotaka cu eza mabe bamama
technique eza naka moko mama eza kututo okeluka nganga okeluka bankoro okeluka bakita mata te ba mama laissaka papa bien toi que papa ko singa et donc il y a deux personnes tant que ça on a une énergie à deux personnes c'est pas dit que pour moi soit papa so maté la ngai so boya et ngana mata ngana ko mkona pas mama papa pas ko sala et puis tout faut ça la papa pour que papa na zo téléma c'est qui peut maman comme ça pas été pour le babongo pourquoi pas travailler pas les liens katani mais papa maman yo ko tombo la pe ben wana la musi papa pour y poser la pose aux à l'aise y poser la pose à l'aise bande ko nanga to keba na bichacha na ba sex na biso surtout biso basi nzamba lola bichacha ele ki esokola kol mama musapino na maya malili kaka donc ile ko sokola kol na lebika pona de quoi na potote papa papi au moins na réclamer te bande ko so za partout na Congo na Rwanda na Côte d'Ivoire na Cameroun na loi pour la tout ce boyi marqué rapport c'est très important pour la biso surtout ko passer un rapport na moi c'est là faut moral on peut dire moral les avec kinyate papa on sait pas comme sur le niveau de l'unité yo papa on donc ça là yé bébé c'est moral à papa après aussi papa c'est export coucher là on peut so comment et là on sait que faut ça la moral kimia c'est la stratégie à tout ça qui na kanda à tout monde que c'est pas ça qui ôté quand papa coach na ndako ça la imira bien ou yambi a sengi yo pesa ye to motika tranquille tant comme que papa comme à l'aise na comme à l'aise voilà peut-être cadre de solo on dit ko solo après le ko sala ki boye et c'est peut être que ngai te papa ndenge za boye makambo eza boye voilà papa ko ko parce que déjà au comme si le niveau one maman papa t'as la plus on est sur rapport sur ce maman na ngai sur la tenue maman elle réclamer ma droit na sécurité mon bali alala ka bien te mon bali alala ka bien te pourquoi parce que la bino ko na rabiso maman boko yoka makamutu ndeko mwasi wana akoloba conseil nini boko pesa na papa papi conseil nini boko pesa na maman na biso wana po papa papi na biso déjà yeba ni monde entier mobile que papa papi a télé makate nzoto na yeba le télé makate susute mbaza marié na kata ndao moi si azo pinso kotala ba photo ya prono a touché ka misapina na se pour se sentir à l'aise est-ce que le ko wana ba maman eza malamu to eza mabe bino to ndaka biso bande ko so ndaka biso to me ko pesa papa papi conseil papa dit moi c'est que la étant article la état a rekomisa lolenge alingi siko na yebite papa sengi article l'état et le koni papa sengi article l'état na yebite ba maman est-ce que ça le alinga sala to asimbe lo moko na sexe na ye akol ko renouveler ko sexe tellement na yebite papa papi azana mwasi na ye bazo la ba conseil na bino na ba idée na bino pona mobali na ye mwasi abo malibala to mwasi azo mobali mususu to ndengeni au moins ça devient une vérité on va essayer la kenyos mais comme kaka boma papa boma maman et on est bomi libala oh emba tanga usna koro et même ça peut autres au bout de notre temps je me dis au lieu en koro tafu ce que l'autre côté maman et on a essayé de bien maman sur bolanda biso boyoka audio oyo oyebi ko komisaka mama te o komisaka papa te soko ande ko komisaka mama te mama pe yeba ko sokola njoto na ya se sokola bango bien po papa yeba ko ku o na le bulu nzengete ne bambika wana pe esa ka pe mobile pe po sa pe sini bambika wana evana na se wana pe kanga makalokola balanda na njombo bambika wana foko longola ngo bwaka faut si ma tout moment pe njota papa ata ko passer rapport faut si ra njota pani wo si baka bilo ko ndako et que papa yeboy faut na simba papa simi par exemple quand tu es obligé quand tu es coucher na papa te faut simba papa pour papa se dit que pour tant simba papa tout moment ngolo yo coucher na yi ko yo ke papa yo ko ka simba mo simba papa te et toucher ka papa te o lo ko mo te yebi sanka parce que papa na posa la na posa mwana mwana pa comment il faut moraliser la kimia
bolimbisi mingi botenir biso regarde parce que tolobi eloko eza très important mpona moto na moto azwa un plus soki tolobaki a na place aya tolobaki b bolimbisi soki mpe peut-être ndenge tosololi mpe epesi malamu te na balandi nyonso tu bolimbisi toujours mais tokozanga kopartageaka message oyo te mpo baninga mingi baza mpe na kati ya mabala baoyo bayebi te bayeba peut-être bamisusu mpe na bandako baprendre bango te peut-être mpe na l'église mpe baprendre bango ngo te mais na nzela na ngai na yo ndeko mpe akoko changer mpo na ngai nayebisi ndeko mwasi aboma libala te bongo oyo elobi nini kokoma libala eza c'est trop dire alukela ye méthode eza ebele mobali bayebisa mwasi na ye vérité soki eza vérité na kati wana soki eza vie ya losambo tokolukela mingi na nzambe tokoboni yango na papa papi etika makambo wana soki mpe ezaka makambo mpe keye oyo ya boye mpe physiquement boye tokoluka solution mama wana fo komisaka papa mama fo simbaka papa bamisuku baliaka yango azolia yango bamama loko akata yango me akata yango azolia bamisuku bayokana yango soni tomona yango ore baprono tozomona batina prono mwasi mosusu mwasi ya mobali na ye napesa tokiseli na nzoto abokela nzoto mobimi tomonaka na biso yango ezongeloko kokamwa te ezoloko mpe soni te tolobi mpona baparent tolobi te ke bana so mike mike batala te mpona baparent papa papi alobi atikela ye temps mpo ndenge atelemaka te mpo nzoto ndenge etelemaka te atikela ye mwasi atikela ye temps bokoyoka bosabone massivement na chaîne ya mwana na bino bolike bopartage bao mpe baza na mposa kopesa mpe masolo toza toujours mpona bino papa papi ayoki soni te na mwasi na ye baconnecte odile musique officiel ti mpo bike odile musique officiel ti apesaka toujours baconseil ya malamu apesaka mpe baide ya malamu azalaka toujours fier na baabone po yebike baabone batikaka te baabone toujours bayaka mpe kosoutenir na nzela ya conseil na ye kosunga mpe papa papi ide na mpe kosunga papa papi mpo baza bamarie baza bacélibataire te soki bazalaki bacélibataire te to peut-être bakabwana mais baza déjà bamarie baboti déjà bana baza na bana ebele tokosenga mingi nzambe alola apesa babone surtout sagesse korépondre papa papi bolike massivement malgré mosi nzambe toujours santé ezotungisa bobondela mpona mama na bino bobondela mpona leki na bino santé ezala toujours makasi mpona koyaka kokitila bino ndingisi ya malamu mpona koyaka kolambelaka bino lubu ya malamu oyo tokomema un plus na bavie na biso oyo toyebaki te tobosani te kosouete bandeko nyonso to bisika bozwami na Londres na Paris na Canada bambote mingi lelo ezali lolenge tolobaka biso bachrétien le jour mama na nga akufaki eza journée ya lelo ya mois ya Ramadan mais nazopesa grâce na nzambe parce que nzambe azobatela biso azopesa toujours fort na société na famille muzinga mes condoléances ya mingi nzambe apesa bino makasi parce que moi Ramadan ezalaki terrible pour la biso moi Ramadan ezalaki toujours choquant moi Ramadan ezalaki toujours lokola blessure moko boye donc nzambe alola apesa famille wana makasi nabosani te na merveille aza na Paris nabosani te na Samuel Muzinga nabosani te na la grâce Muzinga nabosani te na famille Muzinga nyonso tu bisika bozwami mes condoléances cette année et 7 mois nzambe apesa bino makasi oyo mokili ekopesa te koperdre mama ezali facile te kobungisa mama ezali facile te mais tant que toza na nzambe azopesa biso toujours makasi oyo mokili ekopesa te toza toujours na bino toza toujours koconnecte tozela bacourage na bino po encourage biso toza toujours fort toza toujours makasi parce que kobungisa mama eza lokola eloko moko ya motuya toboyi te nzambe atikalaka nzambe abana bitiki nzambe baveuve toza na besoin na bino bopesa biso mpe priere na bino ekosunga biso losambo na bino mpe ekosunga biso bosoutenir bana wana na lolenge nyonso tu mpo mama Solange Tema atika bana ya mikie atika bana ya 8 ans bana ya 13 ans bana ya 14 ans bien sûr biso toza deja mikolo tosengi soutien eza kaka ya mbongo te tosengi soutien na vie ya prière nzambe abenir mpe biso losambo na butu lokola moi ekosoutenir biso losambo na butu lokola moi ekobenir biso pete bokolobaka bazoluka lisungi eza ya financement boye te eza ya mbongo te
eza nde losambo na bino ekosunga bana wana ya bitike balobi nzambe atikaka baoyo aye te bobondela le mpona mama na bino Odile Musique officiel santé ezobimisa ye s'abonner, liker, partager. Je vous aime tout le monde. Je vous aime tout abonné de Odile Musique officiel TV. La Ningakabino Makasi. Partager vidéo. On n'a jamais décidé. Balobi, ce que vous avez posa, il y a maman Odile Elongo. Tout ça toujours pour la bino maman Odile Ayebi Makamwebele. Tobo sanité, toté kaka, bilo connu surtout. Donc moi j'ai été au Za, moi c'est ça m'a fait moi bilo comme on peut sunga pour papa ça la laisse, maman ça la laisse. Merci beaucoup mon ango semaine prochaine. Beaucoup de gens qui ont la bino toujours y a malamu pour sunga papa na maman. Merci beaucoup. Bye bye. Bye. Sina lembi nanga. Sunga ngabanisa. Na lelo na uninga ndena zabona sina lembi nanga na zokende. Pardon. Na rosmere ngana zokende nanga. Oye comme spirituel. Oye lo wa spiritualité 4 ans ngana badofi na yo boy. Na boyite mama. Na 4 ans boy chaque jour nzamba sala 4 ans boy, 4 ans boy, 4 ans boy, 4 ans boy. Oh écoute ata kuti na yo wasi des akibo oh ekomi pur. Ezande ki hôtel mandé lisuste ezotelema te. Na sotelema mais ozotelema te wana kamba lokuta na tika na ngata ko mona te ko telemi. Na mona na ngati. Yo mo mto loba minga na mona na ngango te. Yo mo mto loba ke otelema minga na mona te. Kendo hôpital lo ngo hôpital te. Kendo église lo église te. Sele bo lingi te papi nga na lembi nga na to kende na nga. Kwa kwa bisa ngata zonga na chambre zonga na chambre zonga na chambre. Elo no zonga na chambre na ta. Osimba nga combien de fois par année? Parano simbanga kometo yo yebininge basala ke mwasi penda o lalina mwasi ta moko kutete mate bomi balemisa kunge e kota ngala sina lembi na âge na moi je ne veux plus supporter ça na ko supporter na nga susté na ko supporter te tika ngala le bano vérité na supporter du supporter je t'ai supporté comme ça pendant 4 ans aucune femme va supporter ce que moi je fais bazuwa ni so sala ngana o mona o kanza ndiko sefe o satisfaisant ngate que il y a un homme libala na satisfaisant nga yo bazuwa ni to sala ngaya buzo bana. Mais infidèle. Tu dois savoir ça. Moi, je ne veux pas être infidèle dans ta maison. Je préfère partir. Et elle n'a aucun mobile. Parce que yo a mobile. Yo mobile. Nga ba moi nga sabana nga basi ba ko nga funa bota bantu. Na modela boto bota la ndeni. To bota la ndeni. To bota. Lobi na hôpital. Vas-y, moi je dormis. Vas-y, moi je ma chambre. Après, ça m'a moi si. Non, tout ça couple là. Tu dois ça mobilité. Je ne peux pas ta maman na soka yo kiango. Maman na ko sepela ngoti. Na ko vanda te 4 ans pour mobala simba ngato lala ngato sala ngeloti. Vanessa. Ya, na vanda pas ça to bonisa. Na zo hôpital. To bonisa 4 ans kalelo. Na zo bonisa. Vanessa na kena. Kalelo to monya ngo bonisa. Vanessa na sala kanyo suna kana sala. Na mela na sala bo. O mela loti. O mela loti o sala loto o linga ngo kutolobana nga. Vanessa, des choses sur na meli. Des choses on mela ka. Yo ko ba choses on pas me ka sala te parce que ba tout ça les pas me sala te. Moi je suis fatigué papi. Je ne veux plus. Na iso solo. Ba lingi na masuti. Ça arrange de chaque façon ninga na okindi nga. Na epsho déjà. Kanyala nga porte na ngai. Des mois au côté, des mois ni na nga au côté. Vanessa, je t'ai dit. Vas-y, laisse-moi tranquille. Tu quand là. Belle mumbo ko tele msa ko sa moi sinon to o yo simba nga o tika ngo ke ne po mo belle na nga ke aya o la nga po se pe asa nga biloko sa o yo fo sala nga. Apo yo fungola o bima ki osala ki bozonga ki bo ne lo ni osala nga na ena na na apo o sombela nga mitu ko sombela nga mandaku ou bien po simba nga tant que femme o simba nga to sala ngelo moto e sanga ke tu ne veux pas na sombela na kena bon noir. Moi je peux faire l'argent plus que toi na ko sala mbona nga na vanda ndaku no ona la na mbeto no esanga na zunga na chambre po sala nga na chambre ngo sala nga ni na chambre ngo sala ni moi si mobima na âge na o papi na âge na ngande na zabo to vana na yo 1 mois 2 mois 3 mois simba moi sinon te et tu te gênes même pas 4 mois 5 mois tu ne touches pas ta femme tu ne te gênes même pas o yebi ne ba karesa moi to yebi ne ba simba moi o yebi ne ba simba moi siti na âge no mobali mutu munu ka mbinga mobali bongo loka malonga ezate sio on a bisaki ko simba ngata na boya ki na ngai po yo pesa nga ba ne oyebi combien de fois ça la nga passe.
Tu sais combien ça me dérange? Oui, combien dérange anga? Nakoma kana mais tu ne sais pas kana nakoma na ngota. Oui, kana nakoma na ngota. Oyeba ngo to oyeba ngo ndo Lucas. Oyeba lo te 4 ans. Papi 4 ans. 4 ans, mbula mine kaka boyo la na yo bongo. Na âge na ngai. Olingana na 28 ans, tu na 27 ans. Nous autres répondre na 5 ans kayo Vanessa Butumu. Et là on dit ato sengi, e o koma liboso na ngesala ate. Ato sengi. Et là on y a malongo sala. Ya ba isoki oyo soko koti isoki ezebele o women c'est 2 minutes. Après éjaculer. O éjaculer ka siko Na ne pas justifier pardon, Tifa. Imatika ngala mobali mta mono mbinga mobali ba mono pele ba Facebook otandi ba photo lobo nzoke loka malongo za na ngote oyo Alexa nga heure na ngapam ponga na okufa na place obite que une femme qui n'est pas satisfaite na komane lion na okota na chambre na mungana za mwasi no me na kota na zwi ba film porno na teba na ocha misapi na nini na ngapo na yoka na mobali posa mobali lekinga na yena chef film porno na che misapi na ngai pona nini fona se masturber na za mundaka mobali papi yo balanga apona yo lambe na ko biloko na yo sekisaka o balanga poza mobali nanga et moi ça mobali za na chambre moi ça mobali za libanda te moi c'est na mo kilimo bimbata mutu nyoso ayoki yango na koti na chambre na je me masturbe na zui ba film porno na chena computer na bani ko chamisa pila nini na ngai kende papa chikanga ba na peso intaba arrête de me toucher ne me touche pas na bo tanga na ko bima ndak no ko na butu o se manga te chikanga na sina bayo na boy na ngana lingi yo suste na boy na lingi o na sina longo aleso na lingi na ngayo suste ngala lingi yo suste kende na otikanga na boy papi na boy so ngo trouver solution na 4 ans ngo trouver solution na boy na nga na boy penza na lingi yo suste na boy na nga na boy kokota na chambre na nga te tika na chambre na nga za kokota na chambre na te na boy na nga na boy na lembi